mais comme tu as un secret, pourquoi la coste bah oui la carte nini yena faire adia yebo ngaya wa monte mapasi oui Brino di kayo ndimi oh mon dieu pona ninye bombela jipe banga bamenga bava muleke non ezala siko la coste kufa po yo zala wana bene po souya de plique ezala ka fallait kufa po ya za wana musicien la coste bien ndaku déjà ezali ouega défi la coste mbon oh papa nazolo bano makambo eza ya solo musicien chef d'orchestre il y a Didier Lacoste oh Didier Lacoste qui parle musicien a été le niveau chef d'orchestre parfait. Bonjour. Bonjour David Mombele Kosina Yuda. Bon retour au pays mais bon séjour na qui nini idiofa après retour à qui yo yebi to taki idiofa donc na katsa bando no kuna donc retour yango ne fallait to kuta national David Mombele po talaka David Mombele Kosina Yuda. Mais est-ce que en attendant to kota on a quatre émissions dans bateau ba hôtel biso bateau ba lobaka la cosa qui parle musicien afuta musicien comme on a marqué chef d'orchestre est bien car bien à l'aise bien posé to le banini vena biso wana ya idiofa sololi ou bien ils a déjà non car ça fait so 2 ans ngo na ndambo zala puis ils premier le côté donc ya moni na comment na système mode David Mombele car na ngatu na comment on ka bakombo le sotali na paraprise na ngai donc avant roulendeza ba roulage si ba na bango donc avant que tu batu na makamsusu donc liboso ka na paraprise liboso na sima kombo na déjà zala donc et comme système asikara po ba débat mususu na ba complexe mususu o bat bazali nango elonga nango quoi to solo là kayoti na yepo to solo. Et voilà, bonjour, bonsoir partout. Bonjour, Landabiso, grâce à WW Info 16. Il y a Tonton Mouiga. Alors, comme actualité, Weranson Nakata marché, en tout cas, ça va. Tidé la coste générique, ça va aussi. Ferregola, Jésus des Niances, dans ce moment, tout ça, on a bino. Azako s'est retrouvé dans Zambie, après Zambie, à Ozanamboka, il y a Lubumbashi. Après Lubumbashi, à Ozongelabiso, Nakata Kini, Fali Poupa, Nakata marché, ça va. 5 albums, mais Nakata marché, Oezobunda. Ezali disait la coste abimisi 6 to compter 6 hein, parce que la coste abimisi na moins retard 6 la coste ça va abimisi contre maître Ibrator yepa abimisi Fabrigas Maestro abimisi Weranson abimisi Fali Poupa abimisi et Ferregola abimisi nazaki obligé nazaki dirigé vers na kene vers Kikwiti mais contre temps ya Musala et salika ke na kene te tozalaki na nani tozalaki na disait la coste azaki na tourner na kati ya mboka ya idiofa mboka na biso ya bampangi ya bandundu mbote na beno place bozola na biso alors selon ba demande na bino na sala musala o eloba président na ngai président na ngai ya fondation Musa loba na nga sala musala selon demande ya batu na ngana yamba chef d'orchestre ya Didier Lacoste et ça le bien j'espère que ça le bien parce que bo vandi bo taliambon chef d'orchestre ya Didier Lacoste ngana yebi Didier Lacoste batumimba lobaka Didier Lacoste omoni ba problème na ina faire omoni akoyiko limbisa Weranson mais akolimbisa ka faire té mais na ebité par rapport à quoi par rapport à les marquer parce que Lacoste kena les marquer nini salaka Lacoste na Ferregola bazala na mbutu presque partout na obazo sala par rapport à Blaise créature non Blaise abatouté et ça par rapport à Musala n'a qu'obligé na mana parfait bonjour chef et bonga koyebisanga sokolinga kangate Christelle Molonda okoyoka mema kanda na Olivier Amisi Charline Lola osilisa banga na nyonso ya Paris konyokola David Mombele nene masela si de jikuyenga la pesimbote na batutu bazolanda biso c'est Parfum d'hiver qui a vu le fils a vu le père l'image valable de Didier Lacoste le chef du gouvernement talagana David Mombele za voilà ngezali kwa to solo la to yeba. D'accord. Tokotana non pas fait tokotana en actualité zo singa biso to meka solo là. Comment générique wana ça va? Bino monde bozo vanda vraiment na banda bota la ça va? Biso ratarate tous les grands scientologues l'archi-chanteur au-delà de tous les esprits Didier Lacoste biso ratanante. Donc ça fait déjà 3e semaine yango depuis to la gana TV album na ne bimi na ngote. Batwe ba ke wana to larguer za lo la apa.
pour biso zarandé wana biso bambundo e binsa Kinshasa il a la pas ma foudre donc biso mambwane raté donc 3 semaines to bagil bon générique biso mo déjà tito boire donc tito to oser ko tout mais tito boire ki bongo générique les canaux na TV c'est parce que tu as déjà convaincu na yango donc 3 semaines yango déjà tout na biso to lo ba mingi te c'est bien bimati les loso bati et les même album so binango lo bien na ndenga bien tellement tu as archi chanteur biso to bini ça puis to yembi ça po ba voisa. Ok. Et compliqué binoté. Pourquoi vous préférez vous boire à période moko fali pour pas bimisi faire rigoler bimisi koko na yo za koko par rapport et par rapport à la cause pour papa na weza la cause papa la cause za kawe ranson wana mutako boya ngote même bato bata biso na poto ba yebi za bongo période bo bimisi wana bozo mona teke bo koti mamoni boko ta mona place ba problème pour le moment 5 albums wana ezoye banate biso to kabata ba problème te David tant to misaka bonyoma album biso to lingande to boaka bongo to lingande to boaka batu bazate na marché to boaki ti le temps batu comme mesana na moni mo sa kitoko oyebeka mko liboso moni ya mabe fo vanda ne mingi comme mesana yo comme moni kitoko siko biso to lingaka boaka bena tango batu tu bazo boaka o batu tu balobaka trop wana na ba balobaka te na bato tu bataka donc pour biso tu batu tu ba adversaire na ndenga bulo donc to lingaka boaka tant to boaka bonyoma batu tu ba boaka tant to boaki seke bien batu tu ba boaki tant to boaki likimbi ko to yina pe album te ka single batu tu ba boaki melana ba disque siko su to boaki générique 3 semaines déjà yango rien à dire mon mbele to tuna na ngana yo na ebisio kanga makam na ebisio. Ok d'accord tourner na bino na bozaki libanda ya kin libanda bozalaki wapi bazo tuna la kosa saki wapi tandis que ba vacances yango ba fikini yango ezobetama toza na kin oui mais toujours tourner moi trop donc avant qu'il quitte to uté ba boma to teki sangani to ye to ke su studio fa boye donc to kindaki quoi accompagner événement mo ezai côté kuna nde to kindaki ko beta donc ba mona so na ba kermeste parce que toza trop libanda net semaine normalement lobby si tout va bien ok ba kota ba matadi wana donc lelo na poko ande planning to au salema obika biso zara cash likola mesa soki c'est bon nde to déplacer soki te moi genre donc tozo bouger un peu trop yango zo mona ke ba zo mona sauter na ba kermesse et reste ma peu zara ba groupe ba kermesse pour ba groupe ba kermesse ezali so kermesse si bon pour ba beta ba coproduction bon faut 500 mbongo ba weli porte biso ma mwana arati biso tu payes ton cachet to eto beti so eza ba na coproduction to solo la l'idée la cause déjà linga mambo ala te talaka ba cabriolet zali senga rapo e banana ko ko démarrer tambola au delà de 15 litres boule. Ok d'accord zongisa biso sima muke kombo wana ko benga l'idée la cause même président nga Moussa Landu atuna ka kombo wana ya mvwama eza mutala pourquoi ba benga la cause mvwama tandis que batu ba yebi moi ba défaut ya la cause moi mingi pe ko pese kombo charge bon mvwama ezalaka par rapport yani. Ouais, na profité na pesa be déjà mbote na Guillaume Kito de Genève parce qu'il pas mutambongo y compris français ou ta papa chanteur en Espagne te vois ma kombo na euta ku te pa na yemo côté vois ma euta de pas à maison mère euta pa ndeko na ye watana héritier donc on a vu na son à pouvoir donc bakenda voyage mo boye kota Gabon ba beng ça bon ça que producteur akima la lara donc moi ozonga ezati siko oyebi que systématique ya radam sur moi carte moi leader za na mbongo mais na carte blo moi ndengwana mais voir ma squad na mbongo donc en espèce quoi sur les champs et ça là il ba défailler la Rwanda pour groupe zonga Kinshasa ouais ga défi la cause mbongo papa na solo bano makambo eza solo je n'étais pas là mais li solo ana za kutunga motem na beti yango na solo stambolo tuni ba oyebisa yo même ba tunatangia so tuni ba oyebisa li solo même ba misa maison mère so tuni bango à l'époque ba oyebisa makambo na zo oyebisa yo nde c'est par là que kombo wana bima yo mbongo bene bima en espèce quoi yo za voix c'est que bina yo za voix ozo comprendre donc kombo wana voix et utela wana ti lelo donc voilà quoi mais mingi pena na yaki mingi na émission na yo to sola kutu mingi te to yemba ndebele donc na yemba ndina laksa mwandambo yo mke ona zana ngopo ona zana ona nzoto ne bima te mais ko bima jour mais mwandambo amuke ezali e bima na sepesa batu ba yemke bana poto partout dans le monde balanda émission na yo balinga beaucoup plus live que to loba po bata danger ba koma trop yango wana pene lo na eli pena na tango lo bata danger par rapport génération na biso ils ont tina ba vie contaminé na ba vie et kitati na ba bébé musicien soit bimika lelo boy danger parce que to approuver on ga na musala yo za bien mingi d'accord facile Français ouais ta papa chansard aïe star à podium Dodo kaluna meo katame sita musapa inga yo butanga ngaruf masizola mazenga kunga kuilwa simombongo nge
ngemepesa na Jose Mukebaonga ngemepesa la dese mutanda mabema bika bulanda mbangu ya balunde kepesa kachocho fazi na bulingwema ye da kitile ata pasiele madugulele edidi ye la coste mugande mindoti kaka mindoti na ngende fwati Star à podium beta français weta sepela moi sala David Mombele ma meye moi sala français weta nanga yo moi sala Guillaume Kito nga yeye moi sala parfum d'hiver nanga yo nalalina butuna kolota kita kona mwana mama nalalina butuna komo na saye tinetina kita kona ko benganga ye Mombele na ke ma sala blandi nempema na ndenge tumesana kama na tunata Nicole Kikaka o hotela ngayo to minyagale mbia bafo madoka matao ya zalaka wana Star à podium ouais mwana senga kibombengo pa kende simakita zonga kina maboko papa na ye pourquoi papa na loba nini pona likambango David Mombele na sala nini pona zo raison nga partout ba panzi nga zangwa mabe pourquoi pas ça contribuer na malheur nanga et pourtant ça mwana wera tolika adieu tété ma bilama le jour que tu me verras adieu yebo ngaya wa mote mapasi na susi pitch mandongala na miboma heye na labela kisera malwanda yebisa yera baninga nyonso Jose Mukeba lili kya mwangana pas fait c'est là pas fait c'est là c'est là l'on a linette t'es hein kokanga misu so la tie boye même magichi buina pari so tie boye vena ngai Wilson so tie boye la kose bana eloko wana est-ce que za tozo sala théâtre ou bien to yemba vuma to yemba kana yemba ilo musute pas fini na nguvuma nini kasi na kana yemba na biso na kikoloba mingi te na yemba kaka bandeko basepela bana eloko wana bana na comprendre bien na bana adieu tété ma bilama le jour que tu me verras adieu yebo ngawa motema pasi na susi pitch mandongala na miboma na labela kisera malwanda yebisa ye na baninga nyonso Jose Mukeba lili kya mwangana PDG chez la Londres bakanga kinga minyololo na maboko babeta kinga fimbo neti mwana nyoka binemina bakamarade bayangani baye bakite moto na etole na ye ize bonga tout le Star Yawola talinette merci makambo yango kotushe motema pichuma tungala la Flavia Minga naleli ata uzonga mawa yo ya nganzoto ekokondu na mawa lele rabi naleli ata boyo kakolela na ngai ye Jacques Nkula azalaki oui Brino dikayo ndimi ngana lingi zelelanga home no gotie mudiata bude ala kinda isara kore alfansumbu baba muleke ko chekata fazal na rompointe o misenga dama libela mer somela shirka gave no Star à podium oh mon Dieu
Pona niñe bombela jipe bango bamengo bavon muleke. Le désert na révélation na changé nenga kobondela. Na sengena bamengo kotonga ba immeuble te o. Kasi babenga nga muketo nga pesa tatonga na kabela babola. Mongongo ya pesa nga lukali nga makambo ebele o. Franki ga munga chocho muyaro ki de 4. Ok, parfait, tout ce qu'on a dit, c'est tout ce c'est pas passé là, c'est là mukin. Parfait, suena ezala siko la costa kufa po yo zala wana bene. Po suena de plique ezala ka fallait kufa po ya za wana. Tenga suena nga bongo te. La costa za moko ya ba modèle na ngai. Yo ba top nanga na yo kaka bango ba vie Carlito Lassa. Ba vie Luciana, ba toana na yo kaka wa dona lala na ba œuvre na moi depuis kalika lelo te. Depuis kalala na ba œuvre na bona mutu ambetu. Na yo kaka bango comme pas possible. Yango soki na kuta so na chance mutu na ndeko ko interpréter na musika na kuta ni pembeni. Boulega siko donc on zo pena direct ezokota na ozala na nzoto faut zala boy quoi tant ota la génération na bino tout ça opi na kati hein parce que yo posa présenter ota la ba Fali ozota la ba Ferré ozota la ba hérité Watanabe ozota la ba Maiso Fabregas ba Ibrato contre maître mutu ya 16 mm ba tourna nyonso yo moko vuma na mutema na yo parce que na bisa ko na bi tant bozan idio photo so na bisa na bi tant bozon akin sozongi lelo lobi to sala émission to sur l'émission mo mutema fiza polele et le bela kondeni kolela na mutema ke nga grand chanteur boye nazola na la kose na sima ngape na ko komande mon héritier na sala makamo héritier zo sala na fabriquer ça sala chaque chose a son temps David nga na moko ba embia mboko kanga makambo bomba film na moko ya ba embia mboko bato bazana miso mkomona musika ba omona déjà makambo na oloba o ezakati na ngai mais ba omona lelo ba omona peka lelo mais kanga makambo na ebisiyo kombo na nkala mboko ka te Afrique voix oyo voix na nga oyo mais Inch'Allah malobeleka musaleleka maloba na belé ya koloba mingi ya te ba otu basaka boulot ba bien y a pas de problème mais moko ya ba voix ndenge ba vie ba vie na so ba pepe kale ba kenda ba tika ba voix ndenge ba vie na so ba la sakali to so avandi boy abika a imposer voix biso pe ba parfum d'hiver ndé to ko imposer na mboko pe na Afrique na monde bref donc yangwana les to loba na groupe ya disait la conséquence yo muto za bien hein? Parce que na moni ko émission ezala un peu moi pas si pour mon musicien na mon au moins 2 ou 3 personnes et pas ya Fergo là comme on a musicien ne soit bien émission nga a ina moi car yum to za bien tandis que bande ko muso ba betelo guitare bien boyem ta beti ba générique na bino bango bazana na ba moto bazana na makolo te moni comme si la cause mutawa protéger yo non par rapport à misusu non même pas muna mutana loko na ye ninga beta akati na ye mutu sa ko za na bien na ye tamsu moi catch na ye po heureusement que nga pesa catch te eza cabriolet même ça roza na moi catch na ye po ya mte ça succès mikolo confusion na taxi roza na catch na ye mais attends un peu taxi eza ma makambo bo ine kotambola nango musu baza na eloko na ye soki nini donc mutana ndenge nini abetela ka tactique na ye ngai avant na boule na makambo ba 4 pattes na boule na une adresse na adresse na moi adresse na ngai so kina ba mkoso kuna omona na moi adresse na ngai tango lo adresse palais go asuma moi terrain na nga na beta moi 2 3 musicien la cause bien ndaku déjà ezali biso ko to ba impressionniste te to linga plus ba to ba découvrir za na kati ke biso moto ya koteka ba msu ba bana ba besoin na nini ba bazana ngo besoin penate ba bana besoin na yemba nde ba se iloko na dédié on a français weta boss Espagne papa Chansard ah ouais ngo mon dieu pona niñe bombela jipe bango ba mengo ba vont leke le désert na révélation na change tanenga ko bondela na sengena ba menga kotonga ba immeuble te kasi babenga nga muketo nga pesa totonga na kabela babola mongongo ya pesa nga lukeli nga makambo ebele o franki ga munga chocho muyaro ki de 4 virgilango yo Michael Ponja linga boy quoi Star Podium natindi Flavien Ngimbi pa ya wara yebisa ye mai lolenge na konyo kama leo mwanga pona yo na belela wili shungu eli wa ba mama Franki Kamunga ma père m'avait prodigué des conseils avant que les bons dieux prennent son âme n'était précipité pas doucement dans la vie comme la tortue dans la vie la thème doucement comme elle est pour yo hey linde bolingo tenez les bêches mais tenez les roues pour déraciner tout ce qui est comme un blocage bâton dans les roues comme un blocage tokolongo la bâton dans les roues oh là là
David Mombele mayele masilingai mwana motoli boso de chemin nzela nininga na landa pona me retrouver oh nzambe ongo. C'est comme si nous on comprend l'émission de tout ça lango retour ya po masole beta maboya toko sabato batala bisote bazaba yumate ngana benga mo bazaba yumate baibi la cause moi masolo ni mingi moi ba moto na mingi azwa mingi bandundu ba côté amino ba idio fa côté boita ozala côté ya vena biso mokonzi oyo ayambaki bino yo yebi komona ye. Deuxièmement bobeta mingi bakikwiti ba côté wana mais tout le basiko façon ozo yemba oyo lobi la kosa zate aza mutu te pepe kalepe akendati poni ko souhaiter l'idée na ngama makambo wana zo loba wana azana na long vie donc azana na temps plein azana na longola na makambo soki azate wana yo ebi ba secret moi mingi la cause parce que oza nani chef d'orchestre ya disait la cause okoye ba la cause kati na yeke président nga linga kaboi mais ko beta biso na secret pourquoi la cause ba welaka nini yena faire bon pour comprendre makambo wana bien comprendre ga mutu so outi pana biso attention outi pana biso te bato bazalaka kuna mona ba propos na bango te vis-à-vis Didier Lacoste kofinga bango po bango ngire za moi facile kofinga anti valeur za moi belé côté wana ke boulot mona mutu mo rabeta raté bande fo belé ayemba raté makele le belé mais so ayeka na TV so tunyeka matam so mais otune kuma Didier Lacoste te abandi olargi ça dit biso beto mitunaka ezalaka bongo pona nini kuna nga depuis na yamo ina fingi mutu na fingi mutu tena yeka na yemba nde c'est tout. Mais si côté wana mabe moko zara yango wana kwa donc na ebité so zara ni wana faut tout na bango so ba bandi répondre après so répondre na biso. D'accord, osa yo mon côté toza lisusu na mutazo nyatela manzaka papa ni le koloba parce que générique amine en marche. Ouais, na pesi ba tutu ba Hollande biso mbote na bi Michel Mika tout puissant Michel Mika Hollande biso do ba tutu ba linga Didier Lacoste générique na biso ngwana les fait des voix. Donc générique a bien bino mo biso na ba nouvelle connexion donc loko moko asikeye susu et ateki loko ba basala ba monotonie loko moko asikeye ba dansa kito ba tutu ba comprendre que Didier Lacoste nouvelle génération makambo mususu donc ba yoka ra tuni ba misina ko yoka quoi ba bina ne ba linga ko bina Didier Lacoste. D'accord, parfait to songeli yo to so kene presque na ko chiter na émission na biso et loko eza to ka susu yo pour mettre nga depuis Dieu faut ba ki David koloba nga kutu mingi te na besoin na yemba na équipe na ko yemba na donc ça lui fait déjà na ça venait de plaisir na Francine Mikoko donc motema partout ko ngaba ba na Paris balinga eloko trop quoi David Mombele ko sina Yuda na tikeli mokili elinga na keye sakana yi kengelo kolo sana posavi o sakana kasi eloko moko na kosenga elia batela kanzoto zoto eza moko basamba katetika na basalisa katena bamenize po salisa eli kenge pavon muleke yo José Mukeba salite soso jamais koki kozokisa moto kasi pota ya bolingo ikenge zokizaka pesuwaka yeba sali mwana moto kinelanga pasi Washington ebuchie kokie de cadre na lutula Bobo Santiago ye ayatola Musa Bienga mokili to komona ka ezama kamwebele ikenge nanga bande ko mama me moteme ko safogi toro sokina no to monanite na maladie ya bolingo di manja forcé tranquille la vie seulement boyenga fogi toro azali lokola rose David tambola kana bale suka masuka kasana libongo DJ Tigana misona bisa fogi toro mona kabilo kwa lelo kasi alobi tolobi kuna limise mona kate ikenge na pesa bolingo te Brigitte zanango chense balobi ndingi kozala jilimbo ya prometoria fait to kata pardon nena comprendre yo susa ondo ebsanga ke ko yembe belé c'est que to ko banda lelo ti lobby même 16 mm place aza a otuna bi mais yango tipo yo alembaka ko yemba te tala caméra na biso yango www sur info 16 alors
nino koloba na fanatique nyonso balingaka yo au bazana Paris monde entier mboka ba magi chibuyi je crois dans quelques jours hein ozana biso a onakini nino koloba fanatique na nyonso na o ya Didier Lacoste bazotala. Vraiment merci mingi na remercier bato tout bazotala biso. Pour le rappel, moi, c'est Parfum d'hiver qui a vu le Fils, a vu le Père, l'image valable de Didier Lacoste. Et car nul ne peut oser atteindre le Père sans passer par le Fils. Le Père, c'est Didier Lacoste, et le Fils, c'est Parfum d'hiver, le chef du gouvernement. Quand il y a vraiment des honneurs, il y a une émission, il y a des choses qui permettent pour moi, le besoin, moi, militer, trop. Donc, Batouba retenir quand il fait de vrais albums, na biso esika. Et zo bibazo ba support CD na ba DVD dans 2 mois pratiquement. Bazo zwango. To larguer ba on nous générique wana. Il a fait de vrais. Question européenne, ça m'a déjà dit feu en akati a fait de vrai et puis na yembisu de lo mo wana na père na nga na kati album ba oyoka toujours mais nzembo pena album mo goyaka wana ndepena to ko signer pena ndepena titre combo pena Parfum d'hiver donc chaque jeudi déjà ba séance répétitive na saisonga na ex vis-à-vis et comme qui des marques ba na tout à poto o boyaka buzo ya kin ba vacances bobika Jean des alarbolia en mbongo wana avec Didier Lacoste chaque jeudi à partir à 16h je pense que c'est l'essentiel information on a goyebisa bato bolinga Parfum d'hiver dans un besoin de critique constructive nabino pour toi avancer parce que tu communauté mais dans un moment il y a voix mbogo blague pour na pesa mo ba dédicace na permission na yo et puis so permettre pe star à podium na tambo na na pesa mbote na Francis et ouais ta papa Chansard boss Espagne donc Français ouais tanzembo na yozoya oloba Parfum d'hiver comme to yembo na vie na donc merci pour na eloko wana na pesa mbote na Guillaume Okito de Genève Guillaume Okito garçon mo na mbongo belar na Genève pe na pesa mbote partout ko motema Francine Mikoko mère double et puis Ayatola Moussa Bienga na DJ Tigana et puis batutu balinga biso pour to na biso na kina ba DJ Tigana ba yo David Mombele kwenda futuka donc avion lemba la ngoko donc merci na bandeko tout bampangi tout bambe biso na idiofa donc Michel Mika tout puissant donc moninga ya star à podium donc voilà merci pour na yo ko na bike kota suka na le lara associé ça bon Oemba alors star à podium you peut vendre ça même 2-3 personnes juste. Ouais, na pesi bambo tebele na tout puissant Michel Mika laissez pas de Moïse. Babi do bana mazembi to za les pour biso des fois chane yango yo tout puissant Michel Mika laissez pas de Moïse na bossa TV nanga JC Kanu les mystérieux na Australie bambo tebele na bossa BBC. Bibi Chimalelo buyara bongo moi ça brésilien bambo tebele bossa TV nanga bancaire ilumbe petit no yo star à podium ba kokola si kokola. D'accord, star à podium nyata na nous pas faire succès comme ça ngape na succès ça émission nanga. Mawa kosi na yuda David Mombele bana papa kuva tikanga na yo yo motolongola kanga susi ya papa sokosi makoloko tikanga na nani David Mombele na banzaki tekolo na ngala ya oh yo yo lisumu nini chéri na mérite Yesu et pourtant to la panaka na banganga nzambe tosinyaka contrat na miso ya bandimi comme nyamelaka ngana melaka lopeto lataki ngana lataki epa ya papa kimbangu na nkamba tokendaka konsera wera sone tobinaki boni leloko kibanga baba yeye mama ndengo lingaki nga ndenge pe naza na ngai David akoma yeye Mombele medikama na ngaya nana lutula ulingyo boyanga webisi David Mombele vraiment kimanga webisi kiya mokito vraiment ya boyanga sosale la katongo do megazinga na leli 20 mo signale ngake albatu malinga boyanga amediko majano petrole yoyo mame ngai ndangana lingaka yo mama c'est bon. C'est bon. Et voilà. Et ça qui artiste musicien c'est comme ça biso boye zalakande et zalakate oyo beti ba masone belé ba makele belé même présent Moussa a se pelakate ko yo ka muto e makele le belé parce que obi ezana génération mo eza siko eza ba deux générations eza au moment ba jeune mususu baza locks lunettes noires poudre makelele
sikotambo otele miko loba makamo yeko loba ekomi ya kotatone. Merci direction Paris tozana ya Willy Sionga oyo azali producteur ya Karmapa venanga salut place aux ali na bo santé Ipo Mobuka oyo azana London. Merci place aux ali sous le Bwangala venanga ya Palais na kata Panama pesenanga mbote na Dorothée Ferre place Azolanda Mami Lolendo Claudine Kinwa Nelly Musei place azali Nana Lutula Mimi Chikeva Michek Sernanga Jewana ekomaki na zwakiango bien mettre drapeau blanc na bosanité Magichi Bouyi motema ya David Mombele MC Seko Sinayuda des fois par français journaliste diaspora au Congo. Merci na fondation Moussalando azona na biso côté toke www.info16 ya Tonton Mwiga mobali ya série. C'est parti, c'est Ezalaki parfum divers chef d'orchestre ya Didier Lacoste. Tokutani à la prochaine. Bye bye, c'est parti.